Bazo salarien, bazo salarien. Bazo salarien, bazo salarien. Bazo salarien. Bonjour la binonyon sur Bozali tellement ebele bolingana to soit Paul. Nzambe na lola azala na biso ndenge na lobara toujours na début émission na biso. Vraiment ezala question ma carte beta masolo ya Congo. Mukolo lelo to yamba ndeko na biso danu na ndeko na biso danu azali ko frère journaliste na CCTV. Moro a présentateur émission munene kuna et puis nande ko na biso Daniel azali moko ya batu ya IDPS. To betani masolo ya bukanga lonzo balobi na bukanga lonzo nzokande masango matata pona tikala ki kolona bon o bango baye kolona bato baye sika baloni babi terrible kuna masango bano pola moya obimisango ezate pona nini on ne sait même pas et puis to pesa bino maloba papa kengo wadonda lobi na biso boye papa kengo wadonda lobi na biso boye s'il vous plaît ndeko papa kengo wadonda lobi boye que le Congo, problème il y a Congo pour que le Congo aille de l'avant, ils ont le problème il y a nani, il y a l'homme. L'homme a envoyé Morokengoa de plusieurs fois premier ministre. L'homme il y a le bilelo Kengoa de plusieurs fois ministre. Le lo Kengoa de normal le banabiso que non, bien que âge qui vraiment je te salue Kouloutou papa nabiso, le banabiso que pour que le Congo aille de l'avant, il y a problème à l'homme. Donc l'homme a liboso à ma bête donc ils allaient yo. Ndeko nangai toke na régie na sengi na Charles chef coutumier ati la biso le ma papa ki ngwa do ndwana l'état ba invité be balanda ngo tamba okota wa bazo biloko. Donc Kengo Adondo, merci beaucoup. Merci de nous avoir accordé de votre précieux temps. Vous qui avez été aussi longtemps au pouvoir, comment expliquez-vous que le pays hérité en 1960 des Belges dans un état de développement supérieur à l'Afrique du Sud et même au Canada soit aujourd'hui dans cet état? C'est l'homme. La faute à l'homme, quel qu'il soit. Parce que normalement, avec tout ce que nous avons comme don dans ce pays ne devait pas être dans cet état. Qu'est-ce qui manque à l'homme pour que ce pays change? La volonté de réussir. C'est ce qui lui manque. Et je crois, sans cette volonté-là, le Congo ne vaudrait aucun penny. Est-ce qu'on nous laissera nous développer? Mais on nous laisse nous développer. Mais nous devons tout faire pour éviter la cupidité, pour travailler pour le pays, pour qu'il se développe. Et nous avons tous les atouts. Vous avez dit que le problème c'est l'homme. Est-ce que l'homme congolais est capable de tout ça? Oui. L'homme congolais est capable de tout ça. Mais il doit mettre en avant sa probité et son honnêteté. Qu'il travaille pour le pays et pas pour lui. S'il le fait, le pays va monter et monter plus haut. Monsieur Léon Kengo Adondo, je vous remercie. Merci. Merci, Molandi, l'ancien Premier ministre, l'ancien ministre, l'ancien président du Sénat. Malobanaye na kangelo mo mutu ya lobi et loko ozali ko bloquer Congo et c'est l'homme congolais et en plus honnêteté na volonté. Yonga na tunu pe mutu na papa Kengo Adondo. Aninga mabete. Yo posaki honnête tango bano gérer Congo. Tango zaki na Sénat, ozaki honnête, ozaki na volonté ya Congo qui ni liboso. esa mituna to tuna ba inviter ba pesa biso biloko tokela Bukangalonzo dossier ya Bukangalonzo wana
dans la monde clair. Jusque là, tout le monde il faut pas qu'on mette à il faut pas interpeller, il le interpeller. Qu'est-ce qui ne va pas? Na rosenga na ndeko na biso Charles Fumu tshela biso image on bon to m'avait invité na biso to beta biloko. Masango pardon. Fachi, merci. Fachi, merci, Tondimio. Fachi, merci. Béton. Masango yango na Bukangalos 1500 hectares. 1500 hectares. Bande Masango yango lokolo sultan Masango pembe lokolo sultan ya Jésus. Masango yango na kolia sa Belgique, na kolia sa France, na kolia sa États-Unis, na kolia sa la Cameroun. Masango matata mponyo koseke biso pona nini mponyo lukutano boye pona nini o ba gravata o Masango te Papa Joseph Fontana ka songo wetu te olobaki te oza suka batika yo oya kusimba ya simbe fachi oya lingi kongole ali ifumda matama atika ka songa van Jean-Marc Kabunda viens anga itala mon président Augustin Kabouye c'est le général Tala Mama Akasia Tala économie Tala ozoke ndoko ka ba Congo mais Tala bino ba conseiller ya Gravoto Bolanda Kamalili botel Tinteng Lalo bani nalala pobonjima awe za suk la Masango la Masango la na yo papa Beton moya mboka aloni yango emonani tozolia tokomela tolala les vie sociale yango oyo awa ezali tamisage na tamisage na kati ya silo oyo kokota kaka ezali graine mobimba mais déchet libanga lisango ko passe ya bande ko na ba cousin na biso ya batabuka ngolo na ba cousin na biso ya mongata toujours la belle ya nani ya BAB toujours Masango pardon merci na bino nyonso na Palais na Brazzaville bozolanda biso na Lubumbashi bozolanda biso grâce à bouquet na biso ya TNT précisément na East TV na canal 120 bozolanda de la télévision. Merci à ma confrère journaliste nyonso bozolanda to soit Paul Perro Louara, Edmond Izuba, Israël Mutombo na bureau bozolanda to soit Paul Peter Tiani bozali vraiment belé. Vous êtes très nombreux au Bolanda Ndeko Zulu Abazulu Canal Kim, merci. Bolandi Lisolo ya Bukanga Lonzo. Obi ba militaire IDPS mo ba sexe. Ba ça ba sérieux ce que ba me moi comédie. Obi moi communication ce que ba comprendre na parler penezati. Heureusement yé mo acteur à film ana droite na ngai. Ndeko Daniel Boni. Bien Ndeko Paul. Bonjour na balandinions oyo ba beti le bako malamu ya kotala biso na minito na banda kuna bango partout na Congo pe na Lubumbashi na Wantashi. Merci na ndeko na ngai dano wa tozana ilikolo plateau ça fait un bail tout mon année. Merci na invitation na yo. Oyebike nazalaki en déplacement puisque toyebu tolobaka ete tolingi lisusu bato ba kovanda na ba bureau na bango bayo kakamalili po ba pesa ka biso ba infote. Lokola bato balingi ko étouffer mokonzi ya mboka na communication na biso moko to mizueli makambo na maboko. Yo ça on va non mettez semblerait.
communication ya ba militaire IDPS pour ça les ba norme té ndeto lobi lokola ba diaspora ba yebi masolo ngote bisomoko to akolo mwana ba batangela ngo classe bino otangela ngo classe mais to moni lokote o moni te ya biso ya ba villageois zo moni te ke mo congolais amesana na ba biloko ba villageois très bien ba sava oyo ba otaka mpe mikili ba ko koka ko yebe lokote yango to mizueli ba biloko na maboko ndo moni arbitre le peuple Daniel Kabeye moko sur le terrain na Kangalonzo nde okomona wana siffler zate na obete siffler. Très bien, merci ndeko Danoboni. Congo ça n'a pas problème chaque jour. Ndeko Paul nkande na luba ke situ yetu le bila Congo tuko sanga makamba ko luba te parce que ma boza obota maleti mayibo mais situ bitu le bila parti politique la mission makamba ko luba ko sanga mena koko banda te sana luba na mela petit déjeuner ba peuple congolais ba pesinga ba bindi kudani ibisa mkonza mboka longola couvre-feu na couvre-feu ikomi kodirangi ba imboka makasi couvre-feu komi ko bénéficier kana ba soda ba policier na poka ba komisa uneti péage ba maman ba tekala mikate na ba teka mali wa butu baza kolela bindi kodani bakangizano ba couvre-feu surtout zali ko souffrir ba lobaka moto na passe ozo pas c'est pas ce qui ne quitte ba bine sande ko Félix est-ce qu'ils ala kamula ngini pesa la vers pas le bilelo molangi pas pesa vers pas pesa molangi c'est pour dire que mais pas le biso qui a le ba on peut basengi pour une fois na prina vie na ide pas comme président alors basenga lo la couvre-feu on va essayer de kodano ibisa mkonza mboka so gouvernement mais to président so que c'est les minutes bando sala ba marche na lancer déjà appelé pas kasu et to banda ba marche oui, il y a le monde couvre-feu que vous apprenez intérêt n'a battu des personnes presque n'a battu non so. Il y a un moment donné qu'on a envie d'aller à trop marché. Pas tout ça n'a besoin couvre-feu le mapo ba imbo ka ça. On a Daniel pas rejoindre. Bon couvre-feu c'est ya on dit ma couvre-feu. Il y a quoi se faire couvre-feu place peuple souffrir on va le peuple d'abord. Couvre-feu on a battu qu'on prend. Ba be pona nini? Yo ba iti pona covid. Ya accompagné ba business ba neni yi wana batuma kafanda na ba wosi. Très bien, merci. Le mutazolo ba na image ya koina. Le covid a wezi na masango Daniel ko. Bon, tout bana ajouté. Na pesi bana ya monga fula bana ya masina bana ya cité Pumbu bana ya kuta matete kuna na pesi nyombote bande kuna nga tout bolanda to soit pour bana masina quartier de pe bazo toujours plaider pas mokonza mboka 5 Santia Kabila suka kana na avenue wana Kulumba. On a besoin de continuer avenue Kulumba et continuer bimakinga bois. Mbongo so de mouton bale basa la biso Kulumba wana sili tie bimi limité en bouteille coûte il n'y a pas nous en souté. Ah, nous avons beaucoup de politique bolé en bonne facilité. Ceux des moutons bosala on va tout baza ou douter nango et puis les banques ça peut na battre. Votre chef de l'État, est-ce que le chef de l'État il y a déjà matin déjà cortège déjà matin la nation de moutons tamaro. Bon, on a évité maintenant limite on les a reçu des moutons les a pas appliqué si ma bâti les commissions tout moi chance au tambola yo yibi vous allez regarder qui la poto yibi tout moi chance à voyager dans mboka banda ko voyager dans mboka mboka nyoso na tunatika so de moutons à mabé na so de lion on a dit on est sur des moutons des sur des lions l'idée était bonne non l'idée était bonne mais l'idée c'est qui m'a monté parce que sur des moutons 600 moutons sur des moutons déplacés dans embouteillage dans zone moko qui dans zone moko tu peux imaginer que vous êtes sur des moutons quand même sur côté sur des moutons dans zone na côté à Antikimbutu au outil tu resile moutala biso to kumbama au outil mbala mo wende bitano et aux autres qui dans la vitesse ko ya sur des moutons pas okutana kwazima za kana batuma kota kanindi c'est place ba kosa sur des moutons ala mta uti sur des moutons de to kitana na vitesse donc on est sur des moutons no bike baba na mayanji ti na sortir Kimbuta wana ndenge diminuer ta embouteillage mki. Très bien, merci. Tolandi ensemble na bino nazo banana ndeko na Daniel. Tolandi ensemble na bino maloba papa kingwa do no lobby ndeko lutu na biso Christian Lusako na lobby a posé mutuna a lobby na ebo ya lobby atunie. Qu'est-ce qui manque que Congo République démocratique du Congo mboka ya bakoko na biso ekende liboso qui doit nous répondre tolande ensemble na bino alobi que eza problème il y a l'homme est-ce que qui doit nous akoki ko répondre ko pesa pene bi yanwa na pene le Daniel. Merci beaucoup Ndeko Paul avant na ya no la mutuna wana faut na sokola un peu moké comme d'habitude dans les tâches techniques. OK na selon le lingue na yebi ke ba journaliste belé na tango ba komi ko jembele na sima ya mokonzi ya mboka po bayebana okola ba ndeko tano OK bazo koya mingi na ba plateau na ko jembela sima ya veste ya mokonzi ya mboka soki ba aza président sonyo to jembela ega ba jembeli soki alobi mabe pona yete
vraiment moyen bato ba découvrir ye ezate kitoko mais tous on a besoin ya koyoka ka babiloko oyo et ya kozongisa biso sima to on a besoin ya koyeba ba valeur oyo ezana ndeko dano likanisi ya malamu banda to landa ka ye likolo ya plateau nana tikala koyoka te proposition ata ya beta biloko ya kingo ayoki déjà il faut azala un peu na respect un peu na babiloko oyo l'état congolais a kosalela biso soki muntu alobi mabe pona sote mouton au moins azala kaka jaloux pe na haine na kati koyoka biloko akoloba ke banda na tamboli na mboka ndenge ya mesana kokende na bamikili ya poto soki mikili yango soki ya mutu soki ya moi na yebite mais le problème est que bon on a besoin de beta biloko ya kingo wa dondo pona nini soki o invité en tant que naza cadre ya IDPS pe molobeli ya ba peuple congolais soko bengi ndeko no journaliste na loboko na faut protéger que communicateur na protéger ya zo biloko na ye kanga inga pe na pesa ye puisque ya ko beta wazo beta d'état congolais ko beta na population et ko sala bango pe passe puisque beta biloko ke loko loko soto moto ba congolais ba mono zandoki lelo ba so komikangela ba photo place wana e soulager bato makambo ebele mais loko eketaki bato ezala ki moi tant o ezwaki mais ndenge esili ndenge to moni yango epesi moi développement ya mboka mais ya ko inango pona ni ezaki motema mabe en très bien merci Kingo Wandondo papa Kingo Wandondo eloko ya liboso na ba maloba na ya lobi oyebiki azoko mi condamné kaka ye moko langage na azo mi condamné kaka ye moko amoni ke non azazanga ki eloko ya ko pesa Kabila ko pesa pe ba congolais soki ezala papa moko azana motema ya mabe eza lokola bato ba lokola ba Kingo Wandondo banda to yeba ye uta mobutu ana eloko asala te ata ekole ezalaka te ebele ya mbongo papa wana aza nango biso toyebeli kaka ke misapi engalaka lokolo ya bebe abotami lelo mais soki eza na moto ayina bacongolais na vi na ye nyonso mobimba eza papa Kingo Wandondo mais lelo na sepeli lokola abimi devant média koyebisa bato ke non moto ako kosala makambo eza kaka congolais c'est que ye parmi bato Kabila alobaki ke nazali koluka 15 personnes ke basunganga ye pe azalaki na kati te ana mayele ya kopesa Kabila te puisque ye pe azalaki du non côté ya ndeko Kabila okoyoka langage na ye c'est inutile kokende na débat lokola ya bato lokola ba Kingo Wandondo oyo est-ce que aza modèle to te non mutu lokola Kingo aza modèle te aza modèle ke baza na motema mabe ya koyina nde Congo puisque soki mutu lokola Kingo il fallait quand même tout le monde un peu ba valeur et pas ya Kingo kosunga pe ba congolais ba vendre plusieurs années na Congo ni école ni pharmacie ya Kingo Wandondo kotikala komona ngwesi mais ba immeuble na ezali banda kone belé ezali botolo biboye ba immeuble wana ba congolais ba profiter ngona nini so ke kuna ba futela kuna nde ba congolais ba profiter so ke kuna koyoka kaka appartement bandi na $5,000 $10,000 congolais ni na ndenge batiki biso ba pauvre boy boko kendo futela ndako ya $1,000 $2,500 eza toujours ba paya o bango ba ramena na kati ya mboka nde ba profiter ba appartement na bango wana sekonde to ko lo bayete oyebi bato lelo bazolo ba ke Congo ezo marché te Félix azo diriger mabe ezali bato oyo bazalaki na pouvoir bazalaki kosala dépense par jour ya $10,000 $20,000 ko boa ke na basia ndumba bambongo na sia ba porte lelo ba monique aza isusu na fonction te dépense azalaki kosala ko kosala ngote mutu kazali ko tambola ngo carburant bazako chele na l'état lelo azo somba ye moko carburant azo futa pe facture ya courant na mai yango wana ndo moni avandi na ndako charge wana ekomele makasi oyo kaka mboka etambola te Félix est-ce que Kingo Wandondo ngoli la mbongo carburant lelo wasu bon mutu lokola Kingo Wandondo oyo papa na ngai soki tovandi un peu bien ba régime nyonso se retrouve bana Mobutu ya musée ya Joseph ndenga vandi wana ya Tshisekedi c'est sûr c'est pour la âge moi pas possible abengisi muninga na yo journaliste basala na émission place ba ko salela émission lokola na lola ya ko tali se biso ke na yibi mingi na komi lokola paradis na vandi place ya paradis eloko yanga ko kelele lisusu ezate ndenga na azawana zo tali se biso bozwi na ye ebele Kingo ule tokota na ba débat lokola ya ba Kingo eza débat mo ya kolekisa nango temps non les a débat au Alexandre tenté parce que tant il y a lobby c'est un homme abi le problème ya Congo pour qu'il liboso c'est l'homme on a interpellé conscience na nabi ah Kingo Wandondo y est comment le banabiso qui non pour Congo est bon il faut l'homme mais lui il était parmi les grands dirigeants ya mboka oyo ni mo tikolo kande to lobby ki azalaki na motema malamu te
likambo alobi eza likanisi ya malamu oyebi ke ndeko so tozongi bien okomona ke moto aboma Congo ezaka congolais omona papa mo là au moins on a raison oui aza na raison quelque part c'est que ye moto abomi Congo akotalisa pe bato mosusu ndenge bakoboma Congo azoko interpeller bango ndenge ye pe abomaki na bato entre autres na président Félix. Non, Félix n'a pas bomi mboka te puisque batou Félix jusqu'alors ndenga non na sali mabe monter na ba congolais aizati ata mon côté donc président Félix na sali mabe monter na ba congolais Félix na no atikali ko sala congolais moko mabete azama boko pembe ana iloko moko ya mabe asalite mais eloko ngana ko yebisaka ke non ke waza na raison ya kotalisa bato ke ba homme politique ya mikolo yo ba ko yiba mingi mbongo wa population ya wanda ko interpeller bango pona ko yebisa bango ke non tango bazo ya il faut monter en conscience puisque soit tali montou lelo yo tala batunete bazo vendre na selemba ou lelo chef coutumier bateau bako ouais d'été sur côté boy na personne monter na régie au final biso bouton mombo bateau tala lelo bateau yo bazali na selemba bakangi montou batie na prison ya makala montou azana beauté koleka na mwasi wa boti lelo c'est que akei kuna ke ko sala makitu bien boloko yango no zongo nanga mikolo na zana campagne nanga ko yebisa premier ministre na mokonzi ya mboka ke bazwa un peu méthode ya kolongola prison ya makala na kati ya selemba ekende na kenge uto na kango e banda ko ba prisonnier bakataka bilanga bavanda ka pembeni ya zamba quand même bako banda ko banga ko yiba mais l'air tozoko zo ba prisonnier to tinda bango na selemba wao bazomela castel bazomela tirbo bazomela nkoyi bazana beauté kuna bazomela bango ba ujana na kati kuna est-ce que monto ko banga ko yiba ayeba sonda yibi na kugende na makala na bando sunga bato kuna na mapa ngamo kuna usala kombo na prison na ma campagne na zana ngo en tant qu'arbitre ya peuple Daniel Kabe ona linga mboka na ngaya nga propre position on a sali premier ministre oyoka ki pe oyebenga ki ngape la fois passée au lobby na yoki image na yo za ko circuler aux 5 ministères à discipline oui fallait na 5 ministères à discipline ba pesa nga puisque sans ministère à discipline ba ko continuer ka totika la ba pauvre ya nga ki ba pesa nga ministère à discipline pour ceux qui montent ka yibi ko fouetter kaka tumbu yulu au moins na ki moyibi ko sila ndeko na nga merci beaucoup Betty Biloko mengai na zomituna mutuna moko avana pesa ndeko na ngada no maloba la question que je me suis toujours posée comment ba politicien ba kuma ba riche batekaka eloko te bakataka bilanga te siko soki ya moto akoti mbala moko akomi ne riche na ndenge nini emo elekela ngai oui allo bonjour tozali en direct obengi biso wapi oui nana mituna mutuna wana comment ezalaka politicien akomi na baimmeuble akomi na baboye mais biloko nyonso bino bozozwa mpona baintérêt na bino ntango yo okufa nyonso yotikala nyonso ekotikala ndeko dano kengo wadona lobi honnêteté ezate pa ya l'homme congolais volonté ezalité l'homme congolais azali blocage ya RDC aza la raison pour les tâches techniques ce n'est pas un problème tout ça le binanga ibeli ndeko nandimi j'accepte les autres seront ndeko là sur vous déranger. Allô bonjour obengi wapi kombo nani abengi ya parti ya commune ya machine kombo nani papa monsieur Maxime monsieur Mathieu tozo ka ndeko bon nalingi na contribuer par rapport ya point de vue ya argument ya papa Kembo. Je n'ai toujours que pour que le Congo ait avancé, il faut que Moutou Congolais. Parce que Moutou Congolais, ne Moutou permettre que le Congo ait avancé. Ce n'est pas le dire de tous les gens qui passent toujours à la télévision pour dire que on a vécu des personnes dans ces pays-ci, Mobutu, Kabila le père, Kabila le fils. Aujourd'hui, nous avons Félix. Nani nakati na bango apasaka pola na intérêt ya mboka to intérêt ya nangina plutôt il faut que mutu congolais akoma na niveau ya ko changer mentalité na ye akoma ko vivre pour l'intérêt ya mboka à ce moment là que mboka ko évoluer déjà que non pour tout rendre que non ndenge que so tout ko pourquoi ba politicien ba ya ka pauvre mais ba koma ka riche ba sala lo moroté ba dans ba bureau climatisé ba la mettre ka bénéficier na bilo mais après, il y aura tenu par immeuble, il y aura dans la mais nous, la population, nous continuons de souffrir.
Voilà un peu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, ndeko na ngai ya Masina, biso na biso bana Masina, j'étais sali, félicitations à la contribution na yo. Zaba jeunesse muso wa boyo wa soni golobonga za moi Masina. Ngala moi Masina tongo tongo. Beta biloko. Ndeko portikela nga tampa. Bon, bozela na muke, bobenga biso atana 10h35 appel les quotas. S'il vous plaît pour tout canon biloko. Nameka aussi ça. Ndeko na nga le week-end, tozo les capons ndeko Félix. Akomisa biso toyebana oui ndeko ce n'est que normal soki tozoloba po toyebana c'est pour que ndeko Félix asamisa malamu te parce que c'est comme oyebana pour nsima ndeko Félix asamisa malamu te parce que soki abandi osamisa malamu biso toloba mabe na ye mpe panga ayeba biso te mpe panga boya biso mpo amona kala toalokuta soki tokomi oyebana ezaka mpo ka asamisa malamu te mpo kabila yebisa omone bandeko ya ndeko na biso bajournaliste nde bakomi badepute kabila mpo asamisa mabe soki biso toyebani tokomi badepute na nsima Félix ya mabe te yeba comme président na nsima tata na ye papa na yanga comme président ça veut dire papa na mona kisikedi tanga comme président baye banaka na sima moto ndiko na ngai alors biso ça dit que Félix a sali biso mabe moko te pas commis voilà ngam na tuna ki mutuna ya lobi mabe moko te beta biloko ozali Félix a sali bakino mabe bele akangizando sando pepe na liaka na zando batumtu ba bivaka na zando babi faut moderniser wana za mabe te oyebi ke ndiko na ngai chemise olati mutumza ko sumba una zando abengi abya ndiko na ngai dane yuti tiki epande kuna ngayo po disa chemeza kitoka qualité osomi pe avivaka na zando mais le bato ba commission mais DT biso oyebi ya monde kuna ngayo oyebi po bakanga lelo ko proposer bato place bien ibsanga ndiko zando bazapa akomi papier yo tekinda ko zibana mzoti ne basina mzoti ne kinga sana mzoti na ndili mzoti kina gombe bano bile oza responsable po tekanda ko foto ngalanda ko msusu otiki bana na place moko bikino na temino na tanda bino so bofanda bena tongino ndako msusu ya kitoko moderniser bana na bakiwa na simo fandi po kimisi bana na corona okimisi bauna mbule bakene bali kuno bazando bakipa to anzopesa ba maladi pesa bazando ke bana bike banda ko tsasa bakino mabiti kuve feli susu za mabete tomona kinna na utsokufa mangufuli andibe mamba ko na te pepe na iba usufri baba oyebi beke bato ba usufri ebiso bana ba usufri babiso ba yembela kai ba usufri babeto ka conseil tele andi mo mse ba usufri bina bango wana aka oke bandi kuna basala ka ba usazo te bakumba chomei ami vana msana bango ndio zo vivre na msana utangeli kazi mambo vivre na msana biso tuko sa msana wote ndiko na ngale biso za bima mba voyage ndiko wi em tuto yiba te to ana bezo to bate ba ba yinga ba yibi obali bakayenga to ndaze petiko ana bezo na lo bate bako yo bina ngaite na voyage na mutira voyage na moyi sito sise miso bakosa kama mtu akufa viva tokena kale kise leo sana kama mtu voyage mona atika mona huyu aliyo anate huyu hoto zubenga so de lyote ayi singa na papa kengo ado ndako lo bate ce n'est que normal parce que bato kabila le bato bazane 15 personnes oui c'est normal faut tu as raison papa kengo ado ndako lo bate mais 15 personnes kabila bagazana ba hotel bino moziba ndiko feti za zibo ta kenza umsubati azai pa kabila ta kenza umsunde bona zai beta biloko bazo wele na bati poste oui ba ok na réseaux sociaux bombal Félix Asibo era mbika ya bet kaka 2023 bino boyambi mais kazake pa kabila seni pora kabila bazana ba hotel yo yebi ngaite kabila mais on va pas kabila ba yepa no Félix pa yebi ba ndeko na papa kengo ando ndazali model te oui ndala ba papa kengo ando nkonge pese nyo somea pese kongo le côté oh oui papa kengo ando nkonge pese nyo somea pese kongo et le côté ata silo pamba papa kengo ando nkonge pese nyo kutu kongo ko kunda pena yi mais antika kongo ndani papa kengo ando na tango ya zalaki ki papa Kisekedi ndio afanya kitu anati makolo Kisekedi azo yantake president azo tunai papa na sande kabila pataka nze president azo kuma azo kino ngai ndeko dano ntake futur pas futur député mais futur c'est l'officier ya mboko fona kende papa basala ngende maintenant na kokela te pa kengo ando ndozo e bato bele ba kokela pa kengo ando okozwa nini yo wana ABC abeti biloko ke ko Paulo le belo ko moko na bisele seul pays au monde ngande ko dano na mikamaka pona ko za millionnaire fo za ka politicien eza na Congo c'est normal c'est normal que mboka vivaka na COP c'est anormal oui que muta vivaka na salaire na prime mais na Congo muta vivaka na COP même président ebi salaire na ite tout ça va dépasser les pona ko evaluer mutu ba Apollo azo académie ande to mona via Apollo espace à une année pour la resomba paloter mais tu vas pas continuer à bisoter a même président tu vas saler na pour mettre biso de repérer ça kabila yeba mo on obi mais kabila zaki modèle té mon frère obi les autres tanga kuma kabila mtantanga ça ça Félix ce qui Félix asala ki bolome kabila ngaka bunga obi le ko so comme ça pas de Félix ave on kabila na comme voyage
ne Kabila ko chofa na place mote ndebe Félix akofa na place mote akala ko Kabila sala ki kawo yipa sala soko sa mabe akopa bene Kabila ko mala lezi yemo toke na Kasai Central alors na Kasai oriental parce que moya fana na Kinshasa na nsele kune za la tête de Kabila komi parce que ça la peuple mabe alors que Félix a na chance Félix a na chance mais mabe Félix ezani ndiko ngai 37 ans ya opposition déjà ya échec parce que attendre communicateur ya mabe comment que Félix a qui pouvoir il fallait changer communication na yi ayi sabatu nda na yende ko Félix bo s'attendre na ngebele mais bo ki manda na ngizaka na 5 ans na ko sala une partie on a ko sala so bo ndiminga bo pesa sous 2 ans très bien na ko yoka bien so bo ndiminga bo pesa c'est pour te dire que non mais de Félix ça y est a travaillé quand Kabila travaillé que belé même mabe il peut na biso le motra bibasi rapidement un président ngai ndeko danu président na Congo na fana bipo pesa kijo et donc les bosso c'est na comme konzi il faut na boom ça va trouver na impact ba ABC c'est les bosso kwa na mai faut na boom sina lumula mutelo ko mutazo ndako na kisata tuna kuweza la kawa mai za la kawa faut na ibale c'est pour na ta réforme makasi na kwa na mai danu c'était quand on a au moins que musika oui yami balé deuxième chose ndeko nanga na ibike ba garantie locative comme na dimo na kitisa munyoso l'état les sous-sol ya parti à l'état et tout minda kwa shamba saloni za ndeni kule kasando la tepo na kale mpati pepe na kiti garantie na ça dépend na quand imposer comité italinga te na imposer l'état imposaka na imposer na bika biloko za impact direct na kiti si social na bengi baleja na bengi babatu baza ba comexa biboya bino batu bosikutaka biloko premier ministre nini sala ke biloko mbata ngala njima ntaka président na ngulu badouane na kiti bino badouane bino po kisha biloko na imposer pour l'état za merci beaucoup est-ce que biloko na dépend de ko Félix akomi asa ni ngeno ba ok, merci. Merci, Bouma. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Obengi wa komona na mono système akas. Abengi na komina Sirimao. Tozo kayo ya komona ni. Komona wa Jonathan abengi na komina Sirimao. Tozo kayo. Bo Jonathan. Loba kitsa volume ya TV na opoto sola bien. Oui, na biboye. Na biboye. Batu bazoboma mboko oyo batayi DPS Kabila tanza kina pouvoir babomaki entourage na ye batayi DPS bango loka président asali mabe bango balo basali malamu asali mabe asali malamu eloko bomaki Kabila yanga na eza pe ndengi moko ne eloko boma président Fati yanga na batayi DPS bango kaka kwa président asali malamu mais babe baoye bate eloko bomaki Kabila yanga na yeka na posa loba merci oui ndeko abengi siko tu peux avoir raison mais tu peux aussi avoir tort. Parmi les partis politiques, il y a le lot na Congo, autres en autres mona ba militants, ou ba télémena ba dirigeants na bango entre autres IDPS. Ce nous a seulement boulé qui na yokaki na couloir, il semblerait président Tshisekedi à l'époque avant comme président, aboyaki comme secrétaire général ya IDPS. Vous voyez pourquoi aboyaki habité ba militant na biso ba batute. On peut timiler à tout moment. N'a boyaka. Dès qu'abouya les lois aux biloko chaque jour. Mais au moins, tu dis que c'est pour encourager le chef de l'État, ceux qui bandeko. Parce que si on ne critique pas quelqu'un, c'est tout. Mon konzimoko, vraiment, ça ne vaut pas la peine. Si tu as une télévision, je m'en beaucoup. Et mon boulot. Tu as un solo à Bukangalonzo pour gagner minutes. Tu retires bien 10 minutes à Obenga. Bukangalonzo, tu as mon image dans la Simana Bissouana. Chaîne wana chaîne à Bosembe, Kisha Bosembe que je salue, c'est un ami, c'est un frère de Solo Kitoko. Ba image wana balobi na Bukangalonzo masolo normal. Avant d'appeler ça Daniel Malobato sur le coin. Allô, bonjour. Très bien. Daniel, image wana batozo monayo, vous avez na Bukangalonzo, babi Bukangalonzo bis. Oya mbalo babi masango teli et poli, beaucoup de ba carrière ya diamant kuna. Beaucoup de membres belé kuna. Expliquer dans le Congolais, na ba Congolais, na ba Kinois, au ba Hollanda biso, na Congo mobimba, Bukangalonzo, masango eteli te tondengeni, beta biloko. Merci Ndeko Paul. Calculer la minute pour 30 minutes. Quand même, il faut tout le bababilo monsieur à la claire. Ndeko, il faut avoir na ba confusion na kolobanaye. Confusion na bengi yango na lolengeni toyebi place to côté limboka oyo mboko babe banana ba côté limbo biso batu ya IDPS toyebi régime ya sika toyebi esika to côté limboka batu nyonso bayebi basi na mibali na bana na biso na ba papa na biso na ba koko nyonso ba ko vanda na ndako
bayebi esika tokoteli mboka. Est-ce que place nini au chef de l'état koko ya lelo lobby abandi ko pesa bato courant lelo kaka pesi bato courant? Non, il faut kotala na nous pona nini courant ezo komela bato nyonso te. Mais ndeko ndano evanda ka soki na kitambo azamwa na kitambo lelo bato ampasa ba osepela bato mikonga bato ya bibwa bazulala na courant bayeba te de l'estage oye lobby yango te babenga ba confirmer. Très bien. Bango pe ba moni que non de tika yo komala ozana stylo na papier le yo lobby beta bilo Daniel oyo kinga na sana bukanga lonzo ko bato bazela bukanga lonzo c'est la tende ko ngai to ebisa bato soki le loto zala ki na difficulté ya mai na courant c'est qu'il faut ba bandela na source ba renforcer ba matériel ya sika matériel bateka kango na Congo te il faut fati a komia wasali ba commande ya ba transport ya ba courant ya sika keya wono zo beta li solo ya ba ni de pestes ya solo na zo beta la yo ma solo eza pièce contre pièce ba commander déjà bilo mususu ya SNEL. Mon frère oye binde ko Paul na sepela na musalo sala puisque côté la mutu te lelo bato balobi que Félix a salé le côté ayeka na banzela lelo ba ota l'image ba jaloux ba na somo ba na suka ba zangi discours bata la image Fachi banda ye biso to kanisa makambo mabum lokola Fachi akota ki na pouvoir il fallait akota na masango na poche apesa population beta biloko Daniel mais image de lo yango yo eloba tant muto vani na ndako azo stuka balitinda ki image ya liboso bato balobi eza montage oyo basali po ba compliquer biso peuple awa wasiko biso po net muto lokola ngayo yo na chango balobi ki yo nde to pesio fongole ya chango siko la chango oui oui Daniel Nazal est président Félix Nazal est celle mobola ou azalaka na chango ou vivaka na bato a chango ou alobelaka bango o lelo basali fierté ya ke président il faut ko taka pe na chango abandi ko attaquer pe banzela ya bozela bozo benga kalate ozo yo nganga ndeko Paul to ko yebisa ndeko ndano to boya ka critique ya ko critiquer chef de l'état. Il faut pas critiquer mon pour mon toit salabolam. Mais il faut qu'il y ait une proposition. Très bien. Qu'est-ce que mon soko y a un débat na plateau ou to y a critiquer mon na souk soko aussi critique loba kité n'a pas proposer les cambotel pour de quoi se sauver boy. Pour na nini na lobby bongo na bato ba ko lande biso nanda. Tango mokonzi ya mboka le londenga za Félix azala kala na kati ya pouvoir. Soki to lingi to benda yeke akita na se. To kozong samboka na sima. Mais soki to tindiki na ba idée na ba courage na côté le mela bato mabe o bazan zinga na ye et ko sala ke mboke avancer mais soki to bandika ke non nyonso ezo sala wana e ko simbate e loko moko te ozo la ke la mboka to bien ozani e la lokolo boti mwana ndeko polo na kati ya ndako appelle moi côté yo mwana na yo allô bonjour oui allô bonjour bengap komunani bonjour na bengi na njili ko mona nga off oui papa tozo na njili tozo kayo likanisi nao bon ngai na ngina lobaka ka propos ya débat oyo oui tozo ka ndeko loba na la nyango mwa malamu mais na nami baleso bazoloba bazoloba bete mpona ngai ndeko ntango ozolanda retour ya télévision okolia biso minute yo lobaka mbala moko ngana lobaka boya propos ya président Félix Tshisekedi mpona ye ndenge eza wana alinga kosala mosala na ye manda na ye ale apréciser biso ki ye aye asala manda na ye akosimba secteur nini oyo congolais nyonso tu akosi retrouver wana nde so tomoni makambo emarché wana mandeko ya nsima nde tokopesa so chance mpo acontinue mais so eza ke asimbi social asimbi énergie asimbi nyonso tokokoka te mpo congo eza libulu donki komona ortega likanisa ngai napesaka yango wana. Très bien. Vraiment, c'est une bonne idée. Toki maman na bukanga lonzo comme yo zaki na terrain, hein, pour te bonne minute même si merci ndeko Paul to kotaka na makambo bukanga lonzo. Pour te tirer la batte 10 minutes ba benga. Ndeko o ba ko landa biso na ndako ba congolais, ngai ndeko na bino bomesana ko yoka tous les moments, bomoni na bilili, bomoni ngai moko en personne. Daniel Kabeya, arbitre ya peuple. Bandeko makambo yo mokonzi ya mboka yebisaka biso ke ye akoya ko s'investir akozala patron ya makambo ya bilanga
eza lokuta te. Matata Ponyo bapesi mbongo 285 millions alonela biso kaka masango na Bukangalonzu bandeko tomona eloko e marcha te. Musala tokotalisa bino na kokende ko verifier makambo toyoki babimisa 7 millions de dollars ndeko Paul. Babimi 7 millions na ta ya Covid awa. Bazui bapesi yango ministre ya agriculture nani Joseph Antoine Kasonga o lelo to ko pesi merci ba congolais puisque soto boy ko pesi merci lo ba ke toza ba ingra. Il faut ngai mutu na kei na komi sur le terrain Nathalie Musala osali na bande ko nanga ba congolais on a kotaki sur le terrain bandimi Musala osali na pesi pe merci papa tokei oza modèle. To komi na 7 millions wana ba pesi ministre de l'agriculture. Oh ya siko ministre siko ba pesi 7 millions. Joseph Antoine Kasonga. OK. 7 millions ezaka pona Bukangalonzu te. 7 millions wana ezali pona Congo mobimba. Bozela patient bobenga numéro à régiter bozela patient to fungola to tela bino 10 minutes pour bobenga. Bapesi 7 millions wana pona Congo mobimba ki asala musala. Tango papa na simbi 7 millions papa Joseph Antoine Kasonga akei akuti matériel nyonso. Ozala ki na kati ya Bukangalonzu. Bayibi ba pièce nyonso na kati. Njoka Bukangalonzu ya kala wana tozo yoka ya Matata Ponyo bazalaki ka ko exploiter bilanga te bakendaki babandaki ko sala na jama kuna na kati ya beta biloko to kuti basali na jama na mai o ya nani ya Kwangu o bakoloba wana ezawana wana bato Matata Ponyo Matata Ponyo parmi ba matériel o ya sombaki ka ko salela na biso ya ba genyo so wana o ya ko salela na biso bilanga ke bana mboka bali ya biloko Matata Ponyo a déplacer ba engin mususu akena ngo na ngambu ya isika sita Bukangalonzu ezali côté ba matériel wana ezali il faut que Matata Ponyo abanda ko louer batu misusu o bazala ba ferme nzinga basali la musala mais mbongo wana côté zo ke tozo yeba wana Matata Ponyo beta biloko Matata Ponyo totuni mutuna ya liboso na bato to komi na terrain to lobi Matata Ponyo azwaki ba étranger ba ye awa balobi ke masango ekotikala ko bota te mais masango oyo ebotami ndenge nini obiso to ye kokuta balobi Matata Ponyo asalaki erreur puisque ayaka na ba sud-africain nde ayaka na bango pour ba investir ide wana Matata Ponyo bazwaka na ndeko Kabila ezalaki malamu soki ba réussir mission na bango mbele tozomile le susté côté ya kolia mais mauvaise foi ya ndeko Kabila na Matata Ponyo puisque kuna tokuti na nanda ku ya Kabila ezawana bandeko bazakona ba zela OK ne bote. Donc kuna bokuti ndako ya Kabila. Tokuti ndako ya Kabila ezawana pembeni ya mai. Batongeli ndako déjà. Batongeli déjà ndako villa na Bukangalonzu. Tokuti ndako ezawana. Balobi peke avant Kabila utaki kozala kuna. L'air Kabila kei mission ya Matata Ponyo échoué Kabila kuti ndenge misale ezo salema te biloko ezobeba. Kabila facha. Segel Matata Ponyo. Alobi pona nini danu. Pourquoi détruire ngati na niveau wana ba travailler ba bako yebiseption na Bukangalonzu o bazalanga na moment ya Matata Ponyo o batikala to kuti bango wana bato kuti ba congolais wana yoka balobi leur ministre wa ye na 7 millions alobi ndenge na kuti bino boy na kozwa ba étranger te na ozwa bino ba ingénieur na biso ya ba congolais bosala mosala bolonela ba congolais masangu tolia yango na ba combattant sikoyo ba ingénieur o to kuti kuna balobi nini Matata Ponyo azui ba ingénieur wana ache bango muntu ayebi musala na ye agronome ya kolona bilanga ba commissaire aide maçon na kati ya Bukangalonzu mwana mwasi moko azana ba image awo jeune ya 23 ans ingénieur na matière technique ya kolona masango mwana mwasi wana alobi ba komisaki ye na série ya Matata Ponyo molambeli bato kaka biloko beta biloko alobi bandeko bazala Bukangalonzu balobi eloko ya liboso to monaki ya malam l'air ministre wa ye ezali ko fongolele biso ba congolais motema très bien koloba yete lokola boza ba congolais na pesi chité bala monsiko la minute masango nyoto komeli déjà masango tozoli yango kala te masango eza 1500 hectares na koko kosa ba congolais te ezali Kinshasa ezali Congo komeli déjà masangu esi ekawuki babandi kolongola ngo na bilanga siko retard ezalaki ya nini soki lelo défaut ezali bandeko ba congolais bandeko na ngai ba papa o ba kolanda biso bazalaki ko comprendre te ke ba olona biloko wapi ezalaki mauvaise foi ya communication de asalaki musala na yango communication et ça la nini na communication ezaboye l'air balobi ke ministre aza ministre ya agriculture aza pena ya IDPS
non aza ministre ya bakongolais nyonso ministre ya IDPS azalaka te ministre ya PPRD azate ntango ministre akosala mosala il faut selile na ye ya communication etalisa mpe population baaction au ministre mpe azali kosala bon eloko toye kocomprendre ke communication ezalaki te mpona koyebisa na bato ke bozala miotema pio toloneli bino masango eza koya bato bamiyebikake balobaki chef de l'état alobaki akolona masango akolesa biso mais biloko yango eza wapi ti lelo bato bayokaki communication te nde tokoloba boye eloko naza koyebisa entourage ya chef de l'état soki eza na bato ya liboso oyo batakaka bato mokonzi ya mboka aza na mokonzi ya mboka na biso ezali biso bato ya IDPS tobangaka motu te mpo na intérêt ya population eloko nakoyebisa bino baconseiller chef de l'état oyo boye boza kovanda kaka na katikati ya malili na baveste na bino wana place bovandaka toyebaka te baebele boza na baflat mais pembeni ya population bozalaka te ndenge biso bokutela biso pembeni ya population ndenge tozali ngai na banga na ngai eloko moko te na intérêt ya population bokei bozwi image bozwi image bolobi tokuti 400 hectares ya pamba ya bilanga boye kokosa mokonzi ya mboka lere bokendaki kuna est ce que botalisi d'abord mokonzi ya mboka baloni masango menzela eza mabe foto bongisa nano nzela est ce que boyebisaki mokonzi ke no mokonzi nzela eza mabe eza 46 km kolongo prince tina kati ya nini lere bokolo bokende boye boyebisi ata mokonzi ya mboka ke no tata mokonzi wa ekolo faci beton ndenge ezali boye sala tu etu tokota na site abokanga lonzo yo moko pe makolo na we enyata kuna etala misala o bakosala bolobaki te boza wana kaka bosombaka bochangeaka bamituka bochange mapango mais biso bato bandaki bambango awa tozaka kaka boye merci beaucoup nakoyebisa bino ke ochite wana yokana chite sikoyo tika ngai na place ya kofina bato po babenga population ayoka ngai bato baza na présidence bakoyoka ngai chef de l'état apesa biso liberté d'expression démocratie ya kotelemela mabe nyonso nakosenga na chef de l'état na minute oyo soki ozalaki na baprogramme mosusu ndenge gouvernement ekokota boye na Sam Lokonde ya liboso il faut kotinda nano bamoyen masango wana ebima bakongole balia yango nano bakinois balia yango ekofasila wana ezala asphalté babongisa d'abord zela baravitaye pe depuis bopesaki 7 millions bopesi mosusu te il faut bopesa moyen po bapesa pe batravailleur wana quand même bazwa moyen ya kobimisa masango merci beaucoup Daniel kobosana te ndeko tokendaki pe mwangata tokendaki tokoti pe mongata nayebisi yo nzela ya bandundu oyo ezokokende nde nzela ya bandundu ville chef de l'état pardon oza congolais oyebi basite nyonso tokoloba oyo lelo nzela wana nde ekenda bandundu ville na Kisangani nde ekotisaka biloko ya kolia soki lelo bosali nzela wana te tozela biloko ekoyela nzelani merci beaucoup Daniel mwana mayele fufu ekoyela nde nakoyebiso ke chef de l'état yaba biloko eza na priorité merci oyo okokosala yango sans kotuna ata motu te Daniel napesa su maloba parce que bato il faut natikela bato babenga napesa Daniel maloba tokosenga comme ye auti koloba mambo ebele boyoki mambo Dieu merci nazosenga na président AI ya IDPS secrétaire général ya IDPS mausolée ya Papa Tshisekedi bato balala kuna sur 30 personnel wana bazolala na ba condition ya bien te éponge malongati bazo kengela molimo ya Papa Tshisekedi corps ya Papa Tshisekedi semblerait bato wana bala ba condition ya propriété baoli ya bien te d'ailleurs moko na bango lobi nazwi ku téléphone ya doyen maman na ya sérieusement malade alinga kufa abengi partout ba soutenir yete bozala modèle soki bato ya Kabila babandoko lia bato mbongo bando kengela mausolée papa ya musée Kabila oya Tshisekedi biso to kondima te IDPS bobi misambongo ya opesa ba militaire baolala kuna mausolée IDPS bobi misambongo ya bato bazolala na mausolée 30 militaires wana baolala kuna mamuna loba na loba mama wese na binenge tonda lelo nazo ba problème na bato muso IDPS lelo to ko yebisa bino bato bazolala na mausolée wana kuna ezo sala soni bwana parti au pouvoir mausolée ya Papa Tshisekedi bato wana 30 personnes botinda kuna bana ba condition moko ya bato te ce chef de l'état lekina kanisi bango c'est anormal IDPS ça fait honte to bela on a TV boy to défendre bato no ba la libanda c'est anormal ndeko danu na peso minute ozana ba minute na pochite malamo allo bonjour to ya manano bato allo bonjour. Oui, allô, bonjour. Oui, on bien comme on a dit. Précisément la campagne. Très bien, tu es au cas où.
Avant deux propositions à venir intervenir. Première proposition est d'aller m'envoyer courant on ne va y dépenser à l'objet. Courant est la côté chamaki dans le régime à Kabila. Et ça fait 4 avenirs à côté d'Ali, 10 avenirs à sauter à côté d'Ali. Deuxième proposition à Matango. Papa est le Matango. Avant ça, nous Congo, beaucoup d'arabes Matango. Le gars, on est à Belgique, on est à France, on est aux États-Unis. Donc, avant ça, nous Congo, Matango, poser la question. Merci. Merci beaucoup. Komara mituna wana. Zelana, oloba ya mingi ndokodano. Paul, je crois que pas de l'adoption n'a coupé ndeko 7 minutes puis ça n'a pas 7 minutes. OK. D'état zawa komona minute ya problème te. Allô bonjour. Allô. Bonjour bingi wa komona. Na bengi na bipo. Na bibwa. Tozo ka ondeko. Ndeko ya IDPS azokosa ndenge nini? Courant epandaki depuis Kabila oyo ya APC. Oui. On lelo baye kotia minda quelque part à lobby Tshisekedi nda sala. Atika okosa population. Mais yo pas qui sont volume à TV ko yo ka retour à télévision té. Toi sur la minute mingi té. Qui sont volume à TV to sur rapidement ba te bele bobinga. Dano après c'est bilo asuka. Oui. Allô? Voilà, il est parti. Oui, Dano. Dano sont aussi ici. Et puis, tu as mis la pelle à Souka. Paul, je crois que je dois répondre à ça. C'est une très bonne chose. Tout va bien qui va contredire. Après, on a contredit, mais après, on va le dire. Pour nous, Félix Abandé commander Biloko pour commander Biloko ya. Beta Biloko. C'est ça là 45 jours. Nous avons eu la maille. 45 jours à 1 mois, na 15 jours. 1 mois 10 semaines Biloko commis. Banda beaucoup na pouvoir pour salir combien d'années. Biloko on commander ya mulimo be normal ya kate monde na kate. Ai DPC tikena ngeli ya pamba. Ndiko na ngaba lobina ibiselo moko babiko seka ya malamu. Iza muto aseka kana pokwa. Oya seka kana tongo journée zana mulayo ibite ndeni journée kosilela yiko bebela. Muto aseki na pokwa ala line semo. Bino mo seka pepe lelo pepa oseka bino na 2018 na 2023. Debino boko souffrir. Ndiko na ngai na ibiselo moko foyeba. Iza ngam na zelo bate. Est-ce que na tuni mabenga ngo continuité de l'état? Un projet courant, ils allaient qui ils devaient se causer. N'est-ce pas projet sur des motos, ils allaient binoter. Ils allaient à table. Kabila boya quand on pose une dépense à Pamba. Ils ont dit yo yebi. Merci. Alors bien là que non, ils ont biloko Félix fa sala, ndeko Félix fa sala. Oh n'est pas financer ba biloko ya bokangalazo. Yo ko toza présidenté. Oh yebi. Mais ndeko Félix 37 a évité que ta biloko fona ça pour ba kino balia. Yo yebi amunde ni me ya yebi amunde. Parce que so ayeba kan fa sala ngona priorité. Ngam na lobite yo mutolobi beta biloko ngam na lobite yo mutolobi ndiko nanga ya sengi président bon ça nzela biloko masa mo bima pena ko yebiselo moko bukangalo nzezaka association ezaki ba privé na l'état partenariat ndiko nanga oyebite ke bukangalo nzezaka pona masango te bo biso bandiko dans tolera masango te bukangalo nzezaki fo basoso to mona biloko ezaki belé ba tomate produit extérieur masango merci au lobby ngala lobby nazali muto nazali variété na moni masango ndeko nanga est-ce qu'il faut que toliaka masango bima pe na mukangazo liboso yo yebi o matata mpo basaki na debi est-ce que les batu baliaka mono naki okati masango bamona kango te est-ce que ça oyo laleli pesa pe na corona batu bakolia pe c'est impact ya osasuri personne na lelo na Congo na lelo tozo telemela masango et tozo lesa bana bien de yo munene bila pouvoir bana ba munene on lesa ba bien o ba ndokango bana ngaba leka bi mais za droit na yo ndiko na ngai eza droit na yo droit na bino fa bo pesa biso nde yango wana social ya pepe ndiko na ngai na ko ba to bazolo bazoko ozoko sa pepe kino ni na ko eza ko ya ndiko na ngai sala nga passe o me sanga passe ni ndiko na kamba ndiko na mno e pa biso balobaka ndiko Félix aza drapeau o moni drapeau njeta drapeau oyo bouja kizaki lamba de bouja mais njeta telema akabo il faut telema nazo biso loko mususu fo zilana o beta bilo le kabo inde kasi lo ngala na biso non o lobi président Félix aza drapeau mais il faut azala njete atelemi ba bilamba neti ba onde ba popola kuna adoba militaire de fait ba popola mais ya telema ba binga fachi be atelema mais ala ndabango te parce que soka landi bango akokoya ba ko sala ndi basala ki Kabila parce que batu basala Kabila ka bango kandi ba osa bango kandi ba osa ndiko Félix parce que ndiko Félix za kinwa ndiko ngai
Congolais à solo. Ya solo pe moi na maman Marthe. Moi na Kinshasa yebi ba embouteillage, ayebi pas à Kinshasa. Pourquoi aussi sangote? So tolé be ngala benga ndiko aza entraîner ne mtasala ka sélection ba jouer. So l'équipe beti ba balimo jana. Inde bazozi ye mutazo bato a travailler. Nana kangi aboya am. Et l'équipe beti ma elo aussi maté to lobaye. To ça ki boso Kabila to ba Félix. O beti ba ku Félix. On l'était Félix. Alors madame biso to que no yo habite zo 5 billions ndiko nga déjà ezebelé. Papa qui s'est qui Masangu na demo. Non, s'il vous plaît, c'est là. Papa qui s'est qui Masangu na demo. Mais bien, vous salez 2 ans. Vous salez nini. Oh, ni toko. Lelo ndiko na tsoba. C'est pouvoir manda Félix Katania to kantena ni. Yemisa rakozonga sur quelle base. Et là on a tiki fondament. Balbi, on lui appelle sa proposition té. Na lobi na proposition yokabe. A travailler peu mais bien. Ce que je veux analyser, peu mais bien ngero bani. Azana be mpacho bandiko balobi. Asimba secteur moko te biso to bi na 50 to sala boy. Et bongi, so ibo ni biso to ya sur na 2023 to simba boy. C'est comme ça qu'on travaille. On travaille Merci. Mais ça aussi matin ndiko na. Parce que Congo lelo eza biso nyonso. Obi lelo bazala na pêcher comme juste. Bazala mon ami à mon chasseur. Elle papa na bomu nyamate. Pour muka ko nyama opesa bino. Bato ba yiba mina bino. Akoba bi IDPS. Merci beaucoup. Na opesa bino maloba ya bokabwani, mina ba appel. Oui. Bazala kina Kabila bazana 15 personnes. Mais bino bosu patwana. Est-ce que vous kanza ke baye pour na mbongo pe baye pour alors que bino mo pe boye. Tala ko tibe prévu. Bino ko tibo milita pour na IDPS bozo ba gaz. Ngendi ko fesa bungu bina tiba tapote. Merci beaucoup. Merci. Na manan ba appel et bon appel bino. Na ma appel. Tout maintenant bandeko bazobenga mingi ndeko bengi zala respecter bo benga siko na l'exception d'antenne mais à une seule condition il faut résumer car ça la bien au lieu qui nous moulay. Allô bonjour bengi wapi comme on a. Allô bonjour. Voilà connaît saturation et un réseau au bengi au kiti volume à télévision tout cela très bien to yo kayo sur bano yo kare tout la télévision na yo vraiment to yo ke loti. Allô bonjour. Oui au bengi wapi comme on a. Ah moi Rigen au bengi wapi. La bengi na chile na bibwa kitoko tozo kayo rapidement ndeko. Bon ngana lo bapo na ndiko ipesi wana loba toujours kayo asaka na ba congolais te biso to souffrir na mai na courant tozani logo to Félix Tshisekedi biso awa. Merci. Merci beaucoup Rigen, merci. Rigen écoute ça là 1 minute il t'a salé vraiment bien ndeko Daniel noté pourtant on appelle son maloba au ramasser son mamomba moko. Asaka na ba congolais tenga na notele. Ok, très bien. Asaka na ba congolais mais chapelle les kamingité obengi biso wapi komonani bonjour. Ah na bengi bino depuis Tingatani Pascal kitoko base tozo kabino komonani. Ah comment monsieur Gili monsieur Gili papa Gili tozo kayo na lobby boye mapi ya ile pesa bazana iloko uso modèle moko bakola isabiso te par rapport à ce que la Kabila et de pesa makamuyo pe comme pas plus que Kabila bati ka baje wana ko distraire batazolo baloba pe na sentiment na yebo ya zanango soki azwaki mbongo ya dimayi bukangalonga ye bande kona ye kuna na mozole ataka na kango bazoza ba eloko akupesa bango ko azwaki mbongo ya kokumisa ide pesa awa to boyi ba makambo wana kuna ko azolo ba iza kula ya bati ya Kabila négociation na ina ba chinois o bataki nini kuna oya ABC tosoma pe na mbongo na biso ya iza ya bango te bazokulisa makambo ya bite. Merci beaucoup. Merci. Biloko nyoso kutu na monganga oyo Kabila tia ina 250 lelo 500 francs ye alobela bato akolobela biso nini. Merci. Merci. Des appels en coupe. Voilà. Très bien. Oui, allô, bonjour. Bonjour. Tozo Obenga api komonani. Ah, na bengi na komi na limeke komona nga Chiko. Oui, Chiko, tozo landao. Ah, balingaki na lobaka rapo na pa ya ndikona biso ya IDPS. Ndeko kitsa volume, toi sur la minute, tu kitsa volume à télévision, landa retour à on loba plus rapidement. C'est loko, tozo senga. Bati ka ko distraire ba Congolais. Problème la biso ya Congolais
ndenge tosololaki na ndenge toyokanaki me tozomona eloko moko te yo ozolakisa biso bamasango eske bandako na biso nde tozolia tobikola makasango wana bati kodistre bakongole basala makambo na bango ndenge babandi me bamete tino suka bati kodistre biso bakongole. Merci beaucoup. Merci. Très bien, merci beaucoup. Na bino nyonso bato pour participer à l'émission vous a ebele bwana besoin bokota mais Charles a salé biso 6 minutes et Sili je ne sais pas quoi faire. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Oui. Obengi biso api comment on depuis commune à Sénembao. Oui, papa, comment on Oui, toujours quand on décore rapidement après ça le cansinao. Le Kolangai, on a la droite, il y a quoi peuple. Oui. Parce que jusque-là, tous alliés intellectuels, le président qui s'est dit il faut travailler dans l'idéologie moko. Sociale, pour énergie. Donc, il faut travailler dans la branche sort pour respecter. Il y a un petit peu pour embrayer parce que rien ne marche et rien ne change pour le moment. Merci. M'appelle Essili. Daniel, après Awa émission M. Zali, n'a pas sur 1 minute au résumé. Pour question me l'a été parce que. Moi, na répondre à peuple les athées puisque au lieu minute nous supportons répondre. Il faut que vous ayez droit, il faut que vous ayez droit. Pesa bilo asuka. Pesa bilo asuka tukende. Oui. On a beaucoup répondre un peu peuple. Bato baka ni c'était que bangonde peuple bisoto a peuple te. Bisika ba vanda kande bisoto vanda. Mais biloko nyonso balobi awo eza biloko tomesana nango. Eza kokota nango eza lokole tufumate. Kutu bo inspirer nga pote ke mayele ya ebele. Merci beaucoup. Nakoye bisabino ke makambo Félix akotani nango. Yo attendre ngo vande na ndako wana kokai ko diriger le soute. Félix akoti na pouvoir. Akutani na bato akabila. Ba étouffer lo lengeni. A travailler. Lelo oyo. Tant que tolobi ke to boy coalition FCC na cash. Eza pona nini? Eza ke to mona ke makambo ezo tambola te na mitu na biso ba congolais photo ye bango. Eza te ke non na 2 ans bo comprendre makambo to kutanaki na. Ba mercenaire o ba utake pa Kabila, ba ye ko travailler na Félix. Mission na bango eza ke Félix a échoué na mandat nyonso 5 ans. Tant que to moni to yebisi mona mboka to lobi non, yeba le peuple d'abord. D'être biloko. O kotaki na pouvoir pour être que peuple ba sepela. Merci. Arrêtez l'hémorragie. Tika ba mercenaire o baza sima na yo pour ozo elambi ya bien ya ko conduire mboka. Merci. Boze la gouvernement ya sika o ezali koya na gestion na pouvoir na liloba ya fachi moko sama ya kao na lobi likambo ya maibo na lobi likambo ya boboke ndebo exécuter. Mais tozala gana ministre ya finance, tozala gana Pepe Lunkam. Merci beaucoup ministre de Silimeko. Merci. Bandeko to comprendre. Tant ko loba yete bino boni biso lo la badiale non déco. Très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Rapidement, rapidement vraiment. On a senti que le pouvoir est kindala. Puis on a senti que le monopole de la population est le coup. Puis là, on a passé. On a dit que la fin de la côté est au Kende. Mais côté où tu vas fin de la côté. Parce que c'est le bébé qui est au Gassima. La fin de la côté est au Kende pour y éviter. C'est le bébé qui est au Gassima. Le peuple est là. Il dépêche. Le peuple Obosani non. Yo, le problème là est bagagé. Non. Na ye bagagé. Yoka non. Yeta mazoloba atikela. Il faut quand même aloba biloko ezana nzela. Tango na lobby ke tozala ki na coalition de batmata la biso s'il vous plaît, s'il vous plaît. Non, tu respecter. Tu respecter. Non non, émission déjà population bayebi. Population bayebi s'il vous plaît. Daniel. Population bayebi ke merci Daniel. Minute Sili tika pendant 2 ans bayebi yebi angote. Mutu nyoso ayebi. Non non, bikibe. Mais kitana. Dosé. Rapidement. On a déjà Pepe Kongola comité de Kasuki, pas tous aux 4 écoles. Pepe, on dit que maman était comme ça, compagnie politique. À la maison, c'était pas net. Attends mon assirage. Attends mon assirage, à toute la politique. Ne vous n'avez pas pomté. Merci. Si vous bombez, pour attendre savon, au tien de tout simité. Merci. Charles a fait 2 minutes, non, on ça. Nous on fait ça. Charles Zouabilo. Pardon, tout ça, il m'a remarqué. Tu le mets au cantier, il y a une
Pebino pese mo. Konga salé les ya biso eza déjà nazo pesa yo biloko solo mais ça peut intérêt. merci ok ndeko danu na pesa minute papa c'est 5 minutes pardon ngai na sengi batu IDPS na mémoire papa Tshisekedi botinde la bato na mbongo Jean-Marc Kabuya botinde la bato balala na mausolée nazo pesa yo nazo pesa yo maloba na pesa yo minute Charles na pesa bon minute papa Jean-Marc ba cadre nyonso ya ba député provincial IDPS bokendo lesa bato balala ka libanda na mausolée papa Tshisekedi bolesa bango bosomela mo be ponge boza parti au pouvoir ministre intérieur ministre économie na santé vous bele bo petit na wata be ponge et ça la sonite bon la sonite bino watu IDPS na peso maloba Charles chef coutumier émission za la raboyi nazo pesa Daniel Maloba tokutani lobby na 10h bo bongisa ba question na bino to pesa Daniel Maloba lobby merci. Ba député to votaki bazo salarié bazo